Batiki yo na mwana moko. Libala mibale, oboti bana misato. Mobala bato alongwe Londres, aye Paris, yo mpo olongwe Cologne, olongwe Allemagne, oye Paris. Bovandi, bosali couple, bobalani. Atiki yo na bana 3, akei, okomi na bana 4, 3 na ye na moko. Ozwi un bon, olongwe mboka na France mpo obongisa réputation, obongisa. Okimi, oke na Belgique. Nzoka soki olingaki osoigne réputation na yo, luka na osoigne nanu bizaleli na yo mama. Luka nanu osoigne nanu bizaleli na yo ya bomwasi. Mpo ntango okenda mboka mosusu, bizaleli ya malamu oyo okóma nango, yango nde ekovandisa yo na mobali ya malamu. Mais yo okanisi kochange mboka nde ekosala ke bato place yo okende na Belgique bayeba yo te. Mais lokola yo oza chanceuse, oza mwasi ya mibali ebele, okomi ti na Belgique, ozwi grâce, ozwi ndako, osombi ndako, bapesi yo ndako na leta. E likolo nango ere moko mama bokilo mokolo mosusu asala tonton wana oyo ya Belgique kanai, mobali alingi akɔta na toilette, nzoka mama bokilo akangaki porte ya toilette, akangaki porte ya toilette. Oyebi bato bazala na bandako ya maison, bandako ya bamaison eza na baporte ya batoilette, bandako ya baappartement ezalaka te. Mais na bandako mosusu, na bandako mosusu ndeti bamaison, ezalaka mpena na fongola, batiaka mpena clé kenken. Mama bokilo akanga fongola le mwana azalaka na Kinshasa. Ntango akendaki kodekone, mama bokilo akangaka porte ya toilette. Donc bokilo akota suba te, bokilo akota sala kaka te. Mpo na nini? Mpo mama aza na semence ya mobulu. Lokola mama aza na semence ya pute, ya mobulu, yango ifo apesa yango na bana na ye. On donne ce qu'on a, hein? On donne ce qu'on a. Oyo kaka tozala na oyo, yango topesaka. Yango tozosenga bamama tozala na bacomportement na bizaleli ya malamu, mpo bana oyo tovandaka na bango bazwa, babénéficie na bacomportement na biso ya malamu, mpo bana oyo tozovanda na bango na ndako bazwa comportement malamu, mpo le bakokende libala, bango mpe bapesa bana na bango makambo ya malamu. Wana sikoyo tokobenga yango nini? Oza na célibat ezoganga, lien ya célibat ezoganga, c'est ça, eza lien ya célibat ezoganga likolo nango. Bamama oyo tozalaka na bino awa na Poto, bamama oyo boyaka kobebisa biso mabala, olie bozwaka temps ya koluka Nzambe, olie bopriaka. Bato ebele bakóma na bango na baprière en ligne, bato ebele bakóma koluka Nzambe, bato ebele batiki mobulu. Bamama, soki tokómi na baage moko, toza su na mposa mobulu te. Osali déjà trop. Soki oza deya mama moko ya ba 50 ans, soki libala ekufa, soki osololi na bana na yo oyo si okolisa, babi mama bala, soki oza na mposa obala, obali, ovai na mobali moko. Mais tozoboya nde bamama oyo 50 ans, 55 ans, 58 ans, oza deya na bana na bakoko, olingi lisusu kaka bachéri. Mais ntango ozozwa bachéri, mama, vanda na chéri moko, bovanda bien, mpo osi obota, osi osala oyo nyonso okosala. Ozoluka nini? Baposa nzoto kaka, baposa nzoto ezosila te. Baninga bakóma kobwakama na bango na Nzambe, basi bakolisi bana, bakomi na bakoko, kende koluka badelivrance ya bakoko. Mais bamama ngo bazalaka wana, ntango baswanaka na bana na bango, okomona maloba mabe. Alobi miss de miss, mama bokilo na nga, ere moso baodiskute na mwana ye, fo mona balangage ebimaka. Mama wana abeniraka mwana ye te. Longwa kuna te, ozobota bote bo ngam nazobotisa botisa yo, ngam naobotisa botisa yo. Mama, yo ozotuna mwana na oke, ngai mutu natiki yo na bana, batata bana oyo bazapi, ngam natiki yo na bana. Mais yo nde mutu oinduire ye na erreur. Mama, yo nde mutu okoti mwana o na erreur. Sikoyo ntango bodiskitaka, ozobotabota, tala bapapa bana batiki yo, tala ngai nabota bino na mobali moko, mais yo mpe ozosalela makambo yango bien te, tala batiki yo na bana. Oh mama, c'est méchant ça, c'est méchant mama. Bana baza bafruit, naloba yango, bana baza bafruit. Mama, tozwaka ntango kopesa bana na biso conseil. Tozobota bana, tozokolisi, tokolisi deya bana, zwaka conseil ya kopesa bana. Kozala mwana Poto elakisi te ke mwana il faut azala impoli na libala. Kozala mpe femme mariée, ndeko na nga mwasi oyo, yo oza na mobali, yaya, batele. Tozobebisa mabala biso moko e. Yango omona bazokatakata biso, bazobomaboma biso, bazobetabeta biso a. Mibali mosusu abetaka mwasi te, mais yo mwasi moto opusa mobali abeta yo. Mpo ani? Manquement ya respect. Mibali mosusu balingaka basi na bango, mais basi baotonda te. Mwasi impolitesse, mwasi azomona kaka ke il fallait opesa nga kaka baku ebele, il fallait ozala na nga boye. Yaya. Ntango tokomaka na age moko, ndenge bozalaki kosala ko, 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 basystème, eza ndenge bokosala lelo te. Age ezokola, nzoto ezokola. Etango papa azotalisa yo babiloko ya ndenge wana, yo ozotya monoko. Ntango ozotya monoko makasi, ozotya monoko makasi, esali ke papa agifle yo. Mobali ya bato azalaki na mposa obeto te, magifle yo. Mpo na nini? Mpo comportement elobeli, mpo ozotonda te. Bonso ozotonda te, okoyeba ndenge oloba te, okoyeba ndenge oloba te. Likolo na yango eza semence. Oza na lien oyo ya mama na yo. Bima na vie ya mama. Mireille Ngema, je salue ta présence. Bima na vie ya mama. Na vie ere moko, so tokomi na baage moko boye, tokomi kobota to tokomi opusana na baage na bino, bato bobali na bino, bato na bobali te. Yoka conseil: soki okomi na age moko boye na vie, okomi ocomprendre le bien et le mal. La famille, olingi osengage to osengagea déjà, zwa wana temps ya kotala nanu famille owuti. Tala nano na bafamille, tala na mama oyo aboti yo, tala papa oyo aboti yo, tala situation na bango, baovivre ndeni. Soki omoni ke mama na papa basi bakabwana, yaya, luka yo otambola na marche moko ya bien, okɔta na erreur ya mama wana te. Soki oza na mama moko boye oyo abotaka, asimba, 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 yaya, luka yo oluka Nzambe ya solo, oluka obima na monde wana, mpo eloko oyo eza pa mama yango ekita na bana. Eza balien touti na famille, eza kaka singa. Soki yo otiango kaka boye, mama, okose retrouver na monde ya si je savais. E Nzambe soki asali yo grâce, ozokutana na mibali, okutana na bagarçon, yaya, vandisa makolo na se, zala mpena une bonne femme. Kozala une bonne femme eza zoba te, mpo oyebi situation na yo, oyebi esika oyo owuti, oyebi ke mama oyo aboti yo aza na situation moko boye, asimba mibali oyo, asimba, asimba, asimba. Elikambo yango mpe ezoya mpa na yo. Oboti mwana moko, otiki, ozwi mobali mosusu, okoti na kati ya libala. Na libala ozorespecte mobali te, na libala koswana, na libala wana bokabwani, oke na mobali mosusu. Mpa mobali wana mpe respect eza te. Na mobali wana okomi kodéconner, okomi kozwa mwa bachéri na Kinshasa. Mais eza balien ndeni ozokomprendre te, eza balien, yaya. Eza na bato misusu bayebi, eza na bamisusu mpe bayebi te. Mais ngai nakoyebisa yo vérité: eza balien, eza basinga, eza singa. Talaka ndenge mama aza, tala ndenge papa aza. Kokota na monde ya papa te, kokota na monde ya mama.